Shalom, shalom, peuple de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. C'est votre sœur Dorcas Favre. Bien-aimé dans le Seigneur, aujourd'hui, je viens t'apporter un message. Le message qui est venu de Dieu, qui n'est pas venu d'un homme. Que le Seigneur te bénisse. Naïbi qui est un message oyo, écoute de ranger moral ya bato ebele. Écoute de ranger bato ebele o bakozwa na ndenge ya mabe. Et un message o bato bako juger ngo mal. Mais naye ko ebisa yo tango nzamba sonner trompette ezalaka likambo ya kotiana ba dispute te. Ezalaka likambo ya kokota kotuna nzambe alinga loba nini. Son nzamba tindi message ba avertir peuple na ye. Bato bazui message pour ba confirmer que message wane uti pa nzambe. Eza na koloba loba te parce que koloba loba ko sera distraction. Eza ko zonga na si ya makolo nzambe kotuna nzambe na message oyo tindi olobi na nzela ya mosali na yo. Eza message ya solo to eza ya mabe. Ce qui est ya mabe to tiki. Mais nzambe oyo apesa message ya solo na ba o ba lukaka e a révéler bango toujours. Bien-aimé dans les seigneurs yo to landangai. Message na ko pesa yo naza na intérêt mon côté na kati nango. Naza na conflit mon côté, naza na rancune mon côté. Pe na yebi pe muto ango pété de vie. Onga na ko pesa le message. Eza muto na yebi na réseaux sociaux. Ndenge peut-être yo yebi na réseaux sociaux. Nga pe na yebi na réseaux sociaux. Le message, j'étais en train de dormir. Et pendant les sommets, l'Esprit de Dieu m'a amené quelque part. Là où le Seigneur m'a amené, je me suis retrouvée avec des femmes. Je ne sais pas si c'est des filles, hein, mais elles étaient de ma génération. Je ne saurais pas de distinguer si c'était de femmes ou de filles. Donc, je me suis retrouvée avec elles. On a commencé à parler. Et quand on parlait, on a abordé un sujet concernant le chaîne télévision, donc les chaînes téléviseurs de YouTube. Donc, on a parlé des chaînes où étaient les mamingi. Ma chaîne où eza plus na batu, na rango mingi. Alors, tu vas nous séparer là. On appelle ça qui parmi, dans ça qui inclut. On a eu parole. Oh, bah, tout ça, on va saisir, mais oh, yanga, na saisir. Na lobby, na lelo oyo, na ba chaîne oya théâtre. Ils ont allé ma mingi. Ils ont chaîne ya SP. Après, on a natara qui chaîne a dit nana. Na kende ko tanga sous ba chaîne mosusu, ba chaîne mosusu. Mbamo ba tataki na ba komo seka ba binanga a obosani chaîne moko. Ngana bina bosani chaîne moko, chaîne na bosani eza nini. Nde ba ko bisa ngai tala pembe na yo. Tango na tali pembe nanga na mondi ma sœur, ma bien-aimée belle vie. Maman na lobi ah la patrona na bosani yo, excusez ngai. Na sale exprès, c'est juste que la bosani. Donc yo ko te fona classe on a ba deuxième après SB eza chaîne na yo Belle Vie TV. A seki. Mbala moko na kati ya vision wana atuni ngai. Olingi osala. Oza na posa mosala. Na répondre ye si na posa mosala na posa na zo mosala. Na ndenga ndoto wana c'est comme si nazaki na mosala te. Ayebisi ngai yaka ozo mosala otala mosala osala. Alors j'étais tellement contente na zo mosala. Na ndenge influence ndenge to banda ko betela lisola ngo ke la patronne ce qu'on a zo mosala pa na ye. Na telemi na koti na kati na telemi to se retrouver liboso ya entrepôt. Ba fongoli porte entrepôt wana na ba garde bazalaki wana to koti bakangi. Tant bakangi na koti batu bazo sala na kati. Batu bazo sala na kati nga kote na zalaki ya parti
parti na se retrouva que ça parti bato bazo sala musala ya pâte hein ba ofina pâte le quoi pâte à mapa bazo fina pâte siko tango na koti na so sepela na bi ah na moni basi na moni mibali mais ba côté mususu na moni ba jara ba misala mususu bato bazo sala ba brique bato bazo sala misala les ebele ba mususu bazo kende ba va et vient bazo so ba biloko bazo déplacer donc entrepôt ya monene na moi ba cellule quoi eza moi ba cellule côté bato bazo sala musala boye côté mususu bato musala boye donc bato ebele quoi maman ka ebisinga yo musala oyo ko sala eza oyo nga lobi ah musala oyo ya ba boulanger ya bi oui yo sala awa na musala oyo ayebisinga oyebi pona nini babengaka nga la patrona nga na lobi te na yebi ke ozala patrona lobi babengaka nga la patrona po naza na musala oyo na société oyo eza bato basala nga mbongo na YouTube eza bato basala nga mbongo to nga na lalaka soki biso toza na biso butunga na lali na ba pays o baza moi ba osala mbongo nga na lali bato ozomona awa baza babone na nga bato balanda chaîne na nga ba famille bota na nga bato balingaka nga bato bakomantaka ba photo na nga bato baswanelaka nga basala nga polémique nde bato wana nde bazosala awa basala mbongo na ngai yango moni babengaka nga la patrona donc yo pe oye kosala mbongo na nga tant na yoki bongo na zongi mwa mutu nabi oh comment expliquer bato bazosala libanda bakoma awa kosala awa pourtant kosala ngo ya lobi bato ba emaka bato basabonaka mais comment bako se retrouver nesika awa tant na moni bongo c'est comme si image est changé mbala moko bato na mona ki bazosala na tiraki attention bien te na esko ko zwa makambango au sérieux na tirer attention na moni bato bakomi kosala musala moko ya pasi bato bazaki tout près na nga bisika bamemaki nga na cellule na nga kote nga na osala bazako fina pate mais nazomona bato bazo fina pate baolela maya misu ni yoyo travail moko pénible je vous dis pénible nalobi mais Seigneur comment je peux m'en sortir d'ici alors to bapesinga musala nga o na sala nga ko nalobi bon eza na musala pasi te parce que na ndako pe na se débrouiller na on finira ba pate alors tant on a tie maboko na nga na pate bien aimé za pate to kansate ke so kotisi maboko na pate kiti o kotisi maboko pate kanga ma bum bum au contraire yo moko skozo yo ka douleur na mapeka passe zo banda o na makolo tina mutu il faut au fina pate wana ezande to kenda musala ozana musala ezana ba chef bazawana bazo pesa bino ba pesa commandement ba pesa ordre bazali o bazo surveiller musala ndenge zo salema bazali alors nesika nazalaki na okoka kosala te na banjo lela nazo kokate nazo ba Seigneur sauve-moi Seigneur libère-moi d'ici Seigneur secours nazo fina na okokate alors nesika wana yo ko bimate parce que so koti kuna entre o ressortir te po bima fo nzambe muta ko bimisa yo alors na moment wana makanse komi ebele est-ce que la police a ko retrouver nga awa est-ce que secours nzambe ko ya awa nzambe kam ta kotinda secours na ko bimisa parce que si cause alo zo mona ke entrepôt et kangami alors pendant que dans ça musala wana bango bazo discuter na bango mukie na bato basala ba contrôler ba travaux kuna nga na okokate alors na bandeka ko prier jusqu'à ce que je me suis retrouvée en dehors de l'entrepôt tant on a se retrouvé en dehors de l'entrepôt ndena moni sikoyo une personne devant moi et longi na omona te na omona image mais na zo ka muta oluba na nga omoni esika outi nga na bina moni pema ezalaki pona yo te mais na memi yo kuna po omona makambo o elekaka na molimo batu oyo moni bazo sala kuna na musala oyo uti komeka ko sala réellement ndenga yebisi yo keza musala ya ba abonné na batu oyo bazalaka na fanatisme balingaka bango musala o basalelaka ye yango wana physiquement osala no musala moko te olobi no ka kombwa mutu otali makambo ya salaka o s'abonner otali ba filme na ye mais spirituellement âme na yo ekoti na prison izo sala musala o izo pesa mutu mbongo balobi na ngai esili wana te ba déplacer ngai
Donc, on s'est déplacé dans la seconde. Il y a autant de la tête. On va déplacer pas de comme esika mususu. Esika na komi balaksinga mai. Nazo mona bat bazo kota na sa mai, bazo kota na biloko, kotina do bazo sala travaux moko pénible, bazo kota na mai, bamsu bazo bima, bamsu bazo kota. Donc musala, balobi na nga na sekuna société na ye mususu eza kuna na se aosalisa bato musala. Alors nasaki ka ngate parce que nazo ko raisonner esiko na nga na uti. Émotion na tellement les kakinga makasi, ya esika onga na uti. Voilà bien aimé dans les seigneurs. Message onga na memeli yo eza yango. Na epona tuka yo te, na epona kabola yo, na bolingo ya chaîne na yo te, na bolingo ya moto yo landa te. Mais na ye na pesa yo message o nzamba pesinga parce que le Seigneur m'a dit va dire aux gens, va dire au peuple, o batala biloko wana, o basabonaka, o babenga maka famille bota. Ke basuka akara na wana te, mais basuka na sika oyo. Ce que ko salo pas c'est ko déranger yo, o limbisa ngai. Mais message o eza pona yo. Eza pona yo po interpeller yo. Ndenge na lobaki na evangeli, naza na problème mona ma sœur na ngate, na yebi ete na mona payete. Na tikala pe ko tanga école mona yete, na fanda pe quartier mona yete. Ndenge yo yebi e, tam susu na de vue, nga na yebi ka na réseaux sociaux. Ndenge yo oza fan lelo, okobeta tolo, ndenge nga pe nazalaka fan. So na yebi soke ngai na sala même bambula, na kenda musala te, na poto, na vande la kaka épisode suite fin, ezandeni, suite ko ya ezandeni, fin ko zandeni. So na tali cheno na longo na tali cheno na tali cheno na tali posa ke luka musala ezate. Nazaki fan na makasi. Mais au fur et à mesure, nzamba koma ko pekisa ngai. Au fur et à mesure, ce Seigneur azo benda matoi nanga. Tant azo benda matoi nanga nazo tika male male. Mais en plus, communion nanga na nzambe esenga ki mingi teke nazana na distraction. Na koma ko se retirer. Mais na koloba teke na tala raté. Na tala ka o ele carnet na ba Facebook. Ba kocha moi morceau moko boy na Facebook o tirer pe attention au tali au s'équiper parce que baza bande ko na biso. To koloba teke to inara bango. Basala musanga bango malamu. Ba seksara biso. Baza banti stress na biso asali comédie moko boyo seki mais kokota penza na kata bain ndenge na sala liboso na sala subo moti mais na yebi na actualité na koloba teke na yebi actualité te na yebi actualité parce que naza mutu nazo vivre na communauté na biso ya ba congolais même ata songa na partager te ami na nga partager na mona kaka et on na mona na ko ignorant te parce que ba bande ko na biso mais ko vandela nde na bande ko vandela nde nzambe atiranga matoi message on na memelio eza message à polémique te. Et ça message webetsa oli bakuti. Ceux qui osa concernés parmi ma famille bota, osa concernés parmi ma abonnés. Kota ma bonne delituna volonté en Zambie. Rien ne perdu. Ko jija ngo malte. Tam sou nzamba lobi ango na tina po peuple na eza sauvé. So ko moni keza lokuta na yebi ke ceux qui message en Zambie ye mutunyo sa za obligé te. Na yebi ke osa obligé te ya bonzimango, osa obligé te ya ko embrasser message. Parce que aux ana yo vraiment obligé. Mais na ko senga yo aux a l'injuste aux a la peine nzoto to c'est la nzoto te mais au c'est la molimo o yo ka au Saint-Esprit o lobana yo ko examiner ngate ko juger ngate mais examiner plutôt muto a pesinga message o mema kinga na dimension wana muto memi nga na dimension wana pona mona makambo wana yende faut examiner Saint-Esprit o lobeli ndeko na biso. Est-ce que c'est solo parce que nga pe naza concerné parce que nga pe naza na monde wana na kota biloko wana mingi ceux qui nzamba lobi na que ma sœur a aussi au continuer mais ceux qui luki nzambe na solo a confirmer tam surtout wa relakisa et aux profond et ça tam sous profond tam sous yonde mto ya obenga sous matoi ya ba o batikali dans autant la Bible na passage moko donc autant voilà ceux qui au moni et déranger au limbisinga. Dans la Bible, dans le livre, il y a Jean, chapitre 10, le verset 26 à 28. Bible Zolo Banabiso. Mais vous ne croyez pas parce que vous n'êtes pas mes brebis. Mes brebis entendent ma voix. Je les connais. Et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle.
et elles ne périront jamais. Et personne ne le ravira de ma main. Ça, c'est le Seigneur qui parle dans le livre de Jean 10. Chapitre 10, le verset 26 à 28. Le Seigneur dit, mes brebis, vous ne croyez pas parce que vous n'êtes pas mes brebis. Si tu ne vas pas croire à ces messages, moi, ça ne me dérangera pas parce que tu n'es pas une brebis de l'Éternel. Parce que le Seigneur a dit, vous ne croyez pas parce que vous n'êtes pas mes brebis. Mes brebis entendent ma voix. Elles me suivent. Je les connais. Au fait, le Seigneur connaît ses brebis. Le brebis de l'Éternel, quand ils écoutent ce genre de paroles, ce genre de messages, ils endurcissent pas leur cœur. Bien au contraire, bakota kanama ozindo, baluki nzambe, batuni nzambe na profondeur. Ceux qui ont imité et comme ils s'habillent pété, ils sont obligés à condimate. Mes réponses na dans la Bible parce que osa brebis en zambete. Alors tant osa brebis en zambete, yo mo foye ba osa brebis anan. Parce que la Bible le dit mes brebis entendent ma voix. Mes brebis m'écoutent. Elles me suivent. Ce que vous avez en zambete, Hollanda en zambete, oso comprendre le message en zambete et que déranger bisoté parce que tu ne fais pas partie de ce brebis. Mais vous ne croyez pas parce que vous n'êtes pas mes brebis. Veux-tu être dans quel rang? Na rang ba brebis, ton rang on zambalobi que vous ne me croyez pas parce que vous n'êtes pas mes brebis. Tu peux juger bon ces messages, mais sache que le message vous allez qui peut pour nanga. Ezaki pe pona yo, ezaki pe pona bien-aimé moko. Et aux amala mingi, tant que tu message à boye, to examiner. To zwata ko bonde là. Déjà il a mon photo ye ba kenza mena psa nsamba jaloux hein. Très jaloux. Très jaloux. Tu adoreras que ton Seigneur. Ozana nzambe mususu to ko adorer. Et loko soko komo lingango mingi. Et pas nzambe ça considéré idolâtrie. Tant que tu as la famille Bota. Famille Bota. Combat qui chrétien, c'est le roi Bisso. Jamais au moment où on ensemble, na réseaux sociaux, abeta tolo que naza chrétien. Wane koma nango nzambe moko. Tomi pesa ba titre moko boy. Olongola titre no ya mwana nzambe mi benga Abakouk. Abakouk ya chaîne à télé. Omi pesi titre komi Abakouk. Yo koma Abakouk a pasteur. O koma Abakouk église a pasteur. Olo sana Abakouk o azana poste na ye. Azo zela mon nzambe. Yo koma Abakouk église. Ceux qui chaîne moko songolo pakezo le kozo beta tolo ke naza Abakouk toujours à ma poste. Lo ba koza la Abakouk nzambe. Mais a pasteur te. Yo mto koma Abakouk a chaîne à télé. Yo mto koma famille Bota. Omi benga, omi kotisa na kata famille Bota. Oyebite lien ni alliance ni no tissé. Alliance ozo tissé, oyebite soke za ya malamu to za ya mabe. Mais omi kotisi na alliance. Comme beaucoup de oye outi pa ba parents, ils ont influence na vie à mutu. Famille oye muta outi, ils ont influence na vie à mutu. Mais yo ke komi kotisa na kata famille oyo yebi objectif te, oyebi influence nini te. Oyebi conséquence nini te, ya ici koke komi kotisa. Mais o lati kombo. Nzambe na biso nzamba jaloux. Il est très jaloux. Alingara te honneur na ye la gloire na ye ba pesa ngo. Combien de chrétiens ba beta tolo ke ba chrétien solo? Nga na beti tolo, na chrétien na solo. Na place ba beta tolo ke na za mwana nzamba solo ba bangaka. Parce que si vous beti tolo koza mwana nzambe ba otangela o mabunga na yo. Nga na beti tolo ya solo ke na mwana nzambe. Na ozeli sikona uka mabunga batangela nga mabunga na nga. Oyo za mwana nzambe te to mona ki quelque part. Yo za mwana nzambe te ku to beta ki ngai bato ba bangaka pourquoi azo boya ko bimisa za mwana nzambe parce que azo banga bato ba yebisa ye oyo azali. Voilà pourquoi to kuma biso ko lata ba kombo moko oyebi objectif te, oyebi signification te, oyebi source te. Oyebi pe influence nini te. Comme beaucoup de mutauti na famille, ils ont joué rôle. Ils ont un lien na kati.
kombo ya pambo e mutu alati na kati ya libota na ye ezo memele ba lien, ezo memele ba lien d'âme, ba alliance. Et bongo kombo oto zwara to lati ya chaîne. Kombo ya pasteur oto lata, na kombo nzamba pasteur boy, na kombo nzamba pasteur aboy. Combien plus forte raison aux alliés condamnés ceux qui pasteur azana misala mabe, tous ceux qui mutu azana alliance mabe. Combien aux alliés condamnés? Message ezala ki pona yo, message ezala ki pona ngai. Ko juge nga mabe te, ko finga ngai te. Naza pe prophétesse ya lokuta te. Naza ka messager ya Nzambe. Ndenge Nzamba utiliser nga, ndenge pa ko utiliser na yo. Eza te ke ponga naza makasi koleka yo to ponga na leki yo te. Eza ka ketango oza disposé, Nzamba ko pona yo kwa pesa message. Na leki yo nelo côté. Mais nazuka message na transmettre. Po tu bo juger nga pe jalouse te. Parce que mon to ko comparer nga tam suna ye ke naza jalouse. To lingara te bato ba mata, to lingara te bato ba congolais, bo traiter nga na genre ba congolais te. Bo traiter nga na genre wana te. Parce que déjà ko tala nga boy na apparaître le quoi congolais te. Ndekut na lobi lingala boy bato ebele ba olanda balanda ka chaîne ba okamwa parce que ba osata temps au comprendre te. Ba osata au comprendre te. Donc même dans nzela bato ba comprendre ba yebi kuté que na za pe congolaise. Parce que dans une apparence beaucoup attirante, il y a des Congolais qui sont avant liboso. Nzambe apambola yo mtu kozwa message yo. So ko transmettre na baninga mususu na ndinga malamu. Tika Nzambe apambola yo. So ko za nesika ya mabe. Nzamba salongolu akene bimisa nesika mabe. Ebele bokolo ba ke pona nini message oyo okomisi yango mbala moko te et pas la patron na belle vie. Na komisi message oyo pas belle vie te parce que Nzamba lobi na ngate ke yebisa belle vie boy. Nzamba lobi nanga benda peuple nanga matoi. Babima nesiko bazali, ba lukanga na bimisa bango nesiko baza. Soki message ezalaki ya ye, nanga kina luka numéro na ye. Mais Nzamba autorisé nga te na luka ye. Nga na ye ko lukande yo. Tant Nzamba pesi yo message, Nzamba sonné trompette. Il faut ko yoka ko sala o Nzamba lobi. Soko kotika la abonné, eza problème te. Ceux qui ozala fanatique, ils ont problème té mais autant bon message ensemble na mtu na yo o continuer tout na volonté ensemble yango ezala bien malamu mingi ke o banda ko juger to o banda ko tomboka déjà na yebi ke o tomboka et ça la yo passe parce que peuple ceux qui aza égaré aza nesika mo ba cheye azala toujours aveuglé azala toujours ignorant surtout fanatisme mais la biso folie moko boye. Bako peso même moi dans nos bomi et pour la fanatisme. Oko ça la même choix entre Mutuboy et Mutuboy. Mais Nzamba autorisé bisoté. Cause à l'attitude dans ma bête envers un gars. Au combien au contraire, prier de pona yo. Poye basuki message on a la pesi. Yo posa na kat nesika wana. Nesika ke o jugé. O silika. Nzamba pambola yo. Ezala ki ayo. Sœur Dorcas, na France, na Paris, na ba ville parisienne, donc na ba ville parisienne, na ville moko parisienne, donc na l'intérêt moko tene na otu ebisa ya ko ina ndeko nanga, tu ya ko minimiser ndeko nanga, tu ya ko pesa message mabe pona ndeko nanga. Mais na yebisi yo esika Nzambe a uti ko laksanga, po yo obima nesika wana. Nzamba pambola yo. Na mafinga na yo, Nzambe alimbisa yo. Pe na oya kondima, Nzambe asala ngolu a révélé encore davantage. Que le Seigneur te bénisse.